Fantastique Info TV, magazine ou business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Il y a Fantastique Info. L'agriculture, il y a un peu de temps. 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 Il y a un peu Biso na agriculture tozala na kokanga motema te okene kolobande lokola mobonda azali ngai moyena sala musala ezate lokola mobonda azali ngai moyena sima bisima sima ezate sala kafumba ya papa oyo monunu mokolo ndenge ya kumi asali bilango oyo na maboko tanga asali na maboko aloni lelo bato nyonso bazoleka wana prince awa tozala na prince filme na prince awa tozala na prince bakinyo se bazo sepela na yango atiki kolona aloni masango pamba te a raisonner mikolo ya liboso nga na kolia ndenge nini nga na kofanda ndenge nini aloni na butiro oyo nga na pesa bino sango butiri ya dali bandeko bokanga maboko te na agriculture agriculture ezali ebandili ya vie ya moto nyonso mutu akovivre na agriculture agriculture eza mpona manioko pamba te mpona masa boza distance eyebi yokotaka boye papa mpona biloko nyonso nde voi mpona biloko nyonso agriculture eza mpona makambo nyonso ni nzoi bokomona filme lisusu ya nzoi ekosalama nzoi agriculture nzete agriculture environnement ayaka kozwa na nsima ya zwi ekumi na disposition na ye mpo asurveille me nkolo nzete ezali agriculture soki basali bilanga baloni nzete environnement aye kobima nde nzete na ngai ya environnement or eza biloko ya agriculture badepartement wana bakaboli mpo badetache bato bakoka kozala misala ekoka kozala na motu moko misala ebele te ngai toujours nayebisaka bino bofungola maboko bino bato bozali na mwa moyen surtout bino bato bozali na mibofandi awa na kati ya mboko oyo te bofandi na kati ya mboko oyo te bino bofungola maboko bopoze na mabele tosima mabele mpo tokoka kozwa tala kafumba ya papa oyo soki apembe na motu me asali na maboko emonani boye soki azala na financement ya mbongo vraiment bino bokokamwa ndenge ya kosala yango wana nalobi na bino balandi ya info bozala fantastique azosala manœuvre te fantastique azosala biloko oyo ezali réel oyo ezomonana na miso ya bato bandima nde ya solo tala mosala azali kaka na kati ya mboka ndenge tozali soki topusani moke kuna yo esili soyaka soyo topusani moke awa tokomona pondu na kati ya mboka ezali tete pondu wana ezali na zamba obien bilanga kaka bato oyo berefugie oyo baye awa baye kosala na maboko tala ndenge pondu ekumi tala ndenge pondu atoza kuna nazozwa ango mobimba te oyo soki moto alinga teka bato bakosombela ye kaka awa na soki moto alinga asala nini kaka awa na prince bato basombi bato ya kolia bazoya koboka mpe pondu oyo bazolia yango wana awa tozali na kati ya bilanga te bahectare te me bilanga oyo basali na maboko yango wana nazoyebisa bino balandi
ya Fantastic Info. Bino bo oyo bazali na mwa miso. Bokanga na bokote, bokanga na bokote, bokanga na bokote. De façon de l'état rwana, ballon en gros, t'as la pondine de l'eau. Tu as allé la boutique au Tobéni en gros, 419 et t'as les manioc à son cas. Cana, Katamboka, Talandé en gros, tu le mets dans la toile. Talandé déjà dans la zone. Boana, Nazoé, Sabino, Boka, ma bocoté, Bos Fungola, ma boco, Ponzala et Sila, Nakata Congo. Surtout, Bissot Bata Plateau, Dengue Mubonde, Kotachi, Bissot Ozana, Passia Koleka. Kulia iko mikole koya mikulia iko sala na pasi bofungola maboko saison B suka saison B sati na 5e mois vers le 15 bofungola maboko bolona ko biso to ko komona de nzale sili biso na kanisi balandi bo tikala malamu ya bino agronome yala toujours papa yala azo ye bisabino makambo ye za réel ngala zo lokota ya kulokota te mais makambo ye zo salama e pa ina ngai. Awa lelo nga nakei na bilanga ya pastèque, il fallait na traiter pastèque. Pastèque ezalaki misala ezo salama na poto. Me biso pe tomuninde, batu baye kufante la biso awa mindele wana, biso pe tozu, tozo salle yango po, batu nyoso bako kwa komone yango. Na kanisi, awa nakei na bilanga pastèque. Merci. Fantastic Info TV, magazine ou business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.